Capage TV. Capage TV. Capage TV. La minute tu as quoi battu tu simbongo na porte-monnaie. C'est vrai. Réaction à la nuit. Polo donc sa porte-monnaie ate sa pamba kalcho mi maboko sangane ko bima. Sur tali difficulté mikoro Capage na opeso conseil batu bakomi ko senga zo banate mukola senga mwana senga yaya senga nyo se siko bino batu botambola ko muko senga na place bato ba se handicapé bako senga banani moi était pasta so na ke ko pesimbite na zali mo ndena zalaka so na beti ko pesimbite na ke ko pesimbite frame na bando zonto ba documentaire ba ndeko nyonso na tuna mama lokwa na bosa na bango nzoko pona kini mama ende ko matetana zaka nani yo soki mama moko boya ka matanga moko mama kuriri yaza kana matete za via za tena banunu na kaida métis ni mwana mwana saka 50 yo peso ba omuno ta bande côté et ça 54 B information correcte bien capté soki na toni mko na wana ndako na coach na programme lobby schéma Capage Télévision en tout cas merci de ma partenaire na biso 50K vraiment gloire à Dieu nde bolinga biso kaka et merci na kasi boutique babi tozo somba kuna tozo lata kuna molatu ya kosaka na te bomoni mo kase na nga mokoto na nga bomoni robe na ngai eza kasi boutique kala te bomona pe licha Pasteur John na kasi boutique ba bani na nga Instagram bazali, Facebook bazali, Kati Boutique azali partout. Publicité na biso il est kara nyonso et puis tous la Pasteur John Azaya biso à la Capage Télévision base. Na moni ma blandi na zona ma bloro kitoko mais pasta. Avant to banda, bienvenue dans la Capage Télévision boni. Te kitoko ma base et bika vraiment 5 sur 5. Boni nga na remercier Kasi Boutique mais biso yo peut remercier dans quelques bateaux vraiment la confinement. Carabiner zoyaka omoni bato suba mi banda mboka to galère mikolo yo te omoni beti ba base na biso ba base baza ebele kande kolobi si tu lokola ona ko bando kwana la marraine Joël Kalala la marraine Joël Kalala madame ya John Mabaya na Sendwe umela mama bambote belé sans oublier Violette Amina Jackpot Abenga déjà base on passe dans la ngamba pisa ke numéro c'est free base Nancy Senga batika yo to zengsu na Sandrine Mutombo tika boy vraiment base Capage na biso PTT Marianne Kojok yo pelisus vous mais fête na bango kuna base fête na biso accueil chaleureux donc to kiti so muni Nora Bialuse dega j'étais après to kiti suna yemoko na Zita Kalala. Zita Kalala. Zita Kalala. Jeune mariée. Très bien, jeune mariée. En tout cas, c'est vrai, tu es qui quand on a cette lié à trop vraiment. On a été vraiment la marraine Joël Kalala vraiment madame ya John Mabaya vraiment bambote belé na yemoko Violette Amina Jackpot vraiment base. En tout cas Nebini à l'obate, vraiment kitoko makas, staff mobimba, semaine kitoko, vraiment Nebisio Mablandi nazo simbanga très bien. Chérie vraiment ba gros bisous place aux ça. En tout cas merci à trop. Vraiment Capage TV nazo mona toujours kitoko. Na moi na base en tout cas tes plateaux ça vous ba côté vraiment Nebisio 5 sur 5. Vraiment na moi pe na robe na ni na harmonie tout précis. Kasi boutique. Vraiment Kasi boutique. Té na sepeli vraiment kitoko. Il y a PTT vraiment ça no bibo Capage. Te pasta listo pena dégâts ba base yasolo ngaba benga ngaka Violette Amina bitina ngani mo pasta bani ngato restaurant ba liste na kuzu na bete ke be batunanga c'est vrai wana pena base yasolo vraiment 5 sur 5 kitoko basi malamu basura bien kitoko makasi vraiment 5 sur 5 kitoko pasta boni manwana ça va to pesi ndoko bilan papa na 14 gosses umela yekutu yepesku tozana tindika ko yekutu tantôt il a un fan club d'atelier petit à travers le monde dans Strasbourg ce que tali penzo ko bodo ki ba registre du le cerveau ba yan le okabasele ba divi Lisboa profale mabanku ba international ki kamampuya ba César Kunku ya kwanga traka comme mtu ya kwanga donc il ba excellence na Montréal na Canada ba ya Gabi Benga na Montréal ba manda la Cynthia na Liège ndoi na yo ba ado batata na Maroc to lista gouvernement table ba
nyanga guyo na braza yango donc bango nyonso wana base na bijou meta na Bruxelles, sans oublier Tania Dandu de Paris, Kanya Dandu de Paris, na Victoire Déborah Manoano. On a fait ça mon Manoano. Victoire Déborah Manoano, Doris Dorcas, na Doris Dorcas d'Autriche, sans oublier Adèle Mbouy maman na Christophe vraiment base na Renate TGV, Nana Masiala pe Tété Masala mokonzi 4 chemin vraiment base. La minute tu as quoi battu tu bungisi mbongo na porte-monnaie. C'est vrai. Réaction za la ni. Ikolo bungisa porte-monnaie atesa ya pamba quartier mema boko sangane ko bima. Conseil na pesi. Tala période moko keba. Mikolo yo banyama ba diminuer bongo biso bato. Somo. Banyama balia ko ofele. Mais mikolo bazana ba difficulté. Ozoma musile kete longia gentil. Nazoko biso ba vérité. Soko tali difficulté mikoro kapashi na opeso conseil batu bakomi ko senga zo banate mukola senga mwana senga yaya senga no se siko bino batu botambola ko muko senga na place bato base handicapé bako senga banani moite pasta nazo bisayo soko tali souci okobeta li solo pe nani pasi ya muningo ko yeba ndenge nini yango moni de onanga nazo betroka li solo ba ki kapashi koya mutu eza pete pona privilège ko mona mais koya mutu eza mama na degré désordre yo moko contre yo moko ya ko sakana te pozo mona mutu mususu alamki na tongo so miyoka ngai azolinga kutu ngai mona mutu azolinga ba prolonger butu tika boy butu ko mataya 5 jours ala mukate po o mona kana ko mukatongo na ko sala nini yango ba mama nyonga mapa epai banani epai en tout cas non balas ko na piaka Kobal, yango moni nga zo kama timsina zo pas chaque fois ndeko nanga tozo beta cette place en tout cas capable tout moli dossier sérieux na yebi ndeko na zo landanga bien nga na teaka envoûtement te blocage te malédiction te mais ça si wana to cha pembeni satan za déjà satan ekolo masumu sikoyo to kwa satan za biso to na mukili to sala nini ndeko yo moko zo ko miko ko zo yo moko en charge te nazo zongela ndeko okanga bien yo moko okokoza yo moko na charge te mais ke ba engagement mususu o tiango kilo matela yo tika boy mama na ba no pete bana baza ba innocent po ba kana fuya bolingo so to lingani se meye mona bimi ebiki ba parana nga ba bango bana lelo azana na aja muke bombo ezo ruponde mona sokola na mboka mwana mboka tazana no serge manyoko zako biscuit na bango mwana mboka zana ba mbala ba tondolo ba manga ba sakana kali kwa biboka mke tuti pilipili mais awa mwana kisasa beti ba 6 mois mwana bombo kwa mopaya mama so akesomba tina tongo ba tia so memi mwana ubunga te mwana nzara so moni ka bombo atalo bakate c'est que mama bombo abeti na loboko pa kala mwana komi lokoso yebite sans faute kosomba libanga mungwa pesa biso ka ati okinomela ti bana ebela mike basi tala na loba no makambo ni flatterie bana bakoma lokola na ebite j'ai ya bana bazoka biscuit tout et ça la sauté de bana ba côté na compte mikolo ndire ba c'est la programme ko unique à pourquoi moi ça c'est la foufou panga ngai ozomona mwana muke na ebite ndoki mwana zokola ko tala souci moko ya mas donc on sentit que mwana musufa ningise boye yaya mwana kolele changea et puis mwana de la sauté maman nazo fani c'est kimbiyo ka bato monter ko si mwana kolela mwana ebike na mesana mwana koma na caprice mikolo mwana koma na ebite mama mwana zo bima tikeli mwana mukoli alipa sans nini mwana zo fanda zo tel mwana fandi na moiba non tala makamna lobawa na ko sabino te to cha mukili esengo pe quand même bo to cha mukili esengo koma so ba para bana ngote biso ba oyo bibota bota foti na ngate nzama pesinga bien ko bota na sala nini salaire matakate me bana bazo pe na kosi pe baby te mbongo ndeko muke bana bakomi mingi papa challenge siko ezara découragement parce que découragement eza makasi mikolo et puis détermination dans la vie à mututa parce que tant yo zaki kotia na ba bis okondima te lelo ba mama mina bako benga ope boye ba chepelo mo boye kwanga moni peke o banda ko lukala journée et bimi na minute à muke comme bimisa fois 10 c'est ça au moni vie est objectif ya
balobaka ndeni koloka konguluma mwana soki abotami balakisaki kofanda soki afandi alingaka alongwa na position kofanda bana konguluma ntango azonguluma te azoyoka pasi makoma atikaka ta ngulumaka kaka en plus okokama si mwana bandiko te soki otemisi mwana bandiko boka ye mpa kwei akotuta na leli mais soki ofandi moke moke atelema parceke koma eloko ezoswa ye masaka na pose etelema epe soki atelema bando otambola alinga soki kofanda te objectif ya vie bato bakomprenaka te landanga bien naotya lobeloko moko awa pocomprendre te kapashe toke malembe kobota ebele eza bien kobota moke mpe eza bien oyo aboti te eza mien otye dega te soki omoni oza na culpabilité obe oza na mbongo moke oboti 12 15 20 eza yo te nzambe napesaka bana po ebele baza na bomengo baluki bana bazwi te wana tya na motu kopesaka foti te na motu atye bana ebele neti eza likambo na yo comme sango lokwa neti sujet na yo non oyo mpa boti te kopesa culpabilité te toza bato toye mutu na ndenge ayeleli mutu mosusu okoremake kapage likambo ya $200 akokofuta yango te mais soki ota ndenge agéraka bana 9 na bana batata mwasi na mama leki ozokamazwaka mbongo wapi mpe babelaka te mutu alingaki ene voyage ya mboka ndenge abeta bamécanisme abimisi mbongo ya billet afutele ticket avion mais so otali ye moko likambo ya $500 okoka te foma 500 fami momba réunion ete so ozozonga mais mutu mosusu aza na ngo makoki ebele mais engagement mutu ya mbongo moke aza na ngo ebele ya kokoka te est-ce que faut tourner et uta wapi engagement non parce que tozonga wana basoso akala zemi muke bana 13 basoso mikolo conjoncture comme passe tala basoso nyosa akala so zika zemi bana misatu adimine effectif mbimbe comme muke bana pe muke sakana babota kili kibanyoko malwa yo na banjema badose ko bota ngula zaka bibota bota 9 13 14 ngula ngaka biloko kwa cha ezembana 4 pe moko fa kufa ngula sentike keba yo toke wapi banyama batimbe l'effectif ba conjoncture bongo yo biyaya awa okopikwama okoma mpaka nzela moko risque nzela kozwela ibeli apuka nzoto mike amoni lidusie kokai na ya kocha kanitse ko lekoki oraza biloka kolela libanda lia na kati atonda ye munene kwa bimekomika kaka sakana okokufa awa foye bashema tala non pesa ba technique awa so ebite okontoka neti mukile la ote biso tuto ba challenger capage nazo pesa shema papa tangu vie sandenge nini kana yemeka kama nguluma toke malembe yana air moko vie boya mutu ozaka na vie mais vie boyi yo tout le corps okende simba te oke pa batu balingo kuta na ote mais ba pire yo e komelanga tabele babwaki si sa motif bobeba ni te boyine te mais ba éviter yo ozali tout o ezani nini yo moko pe ndi yo moko na seki ni komelinga boy obando songo makanisa kala est-ce nganité ta mort tout wana ezeko la formation makanisa na bazoke misoki tala vie ndenge banda vers en tout cas 5 6 obasenga penda ya mutuya elaksike omoni ochelika na mutu te kaka na nzela wana ozokende okama ere moke bakope ezosimba te siko mituni nasali nini c'est que tantôt aux anzete elanga eza te est-ce que oteka dignité likola pia kopanza garde biloba loba risque zanga mbongo batela dignité ya onde base tala awa yeba batu nyonso bazotombola bazoseka baza mabuma kotonda te jamais mabe na ozotraire yo moko apartir kozanga confiance talaka kola mokinde nga pesi yo base koumela talaka motuti na makolo fièvre eza te c'est que nzoto eza bien courage kota na attaque schéma so na ke kope simbite na zali mo ndena zalaka so na beti kope simbite na ke kope simbite frame na bando zonto ba documentaire ba ndeko nyonso na tuna mama lokwa na bosa na bango nzoko pona kende mama ende kwa matete na zaka nani yo soki mama moko boya ka matanga moko mama kuriri ya zaka na matete zaka via za te na banunu na kaida métis ni mwana mazaka 50 yo peso ba omuno ta ba ndeko te eza 54 b information correcte soki na tondi mkola mwana ndako na coach na programme lobby schéma et bon ya ngiringiri mama na zaka na veni bondo sakana document na bomba bakomba bandeko 4 5 on dirait carte géographique ya pays mke tour movema so na koti na moni moi
obunga te moto kolamba te belaki te beli te kobunga te biso ta bataka bendis makasi ata bokomesa nde na moni nzunga fufo eutaki na marché etelemelika ya ekate ya nzeta fufu nde balaiseli na mwa muye seke balongo nde fufu sika basokola ngo sikoyo sakananga observation kokotaka leko fana kiti ya salon ekoteli lobendaka trofa 4 sola ndunda seke mbimbi ezali wana shema kotunaka bana nyonso no batambola to ndire batambola boni mwana oyo angulumi avant c'est ça masola gentil sur moi dossier so kota tena bando trade batuno tika na ndako tika boy mama koko pona ya za mutema mabe bosona na ye wana so mo yo sa mona ya nanga yo ndo mutolinga kanga bango batu mabe wana sana kibeka bika esimbi fufu nanga na antenne abana kende tike bakumisanga tinare otongi bien munga aya mikono satuna ya bapekisanga mingi na ya bosana bino mabete nazo saka doke matoko fufu masanga aka baksana oyo na kola ko jeli so eno peso téléphone wana ngaka ya bien mais tukate vanda nayo bango wana tana koma na qu'est-ce que pas bato ba na babiki ya penda linga bino makasi pesi bino mbote ndeni ngota ete confusion totale mko bakuta na bimendis schéma nakufa pa na bino tokosala trahir pour rien kala non makambo ekomelanga piaka soki eleki to eza permis mais dose conseil na pesi bino baebo mitiki neliki akosambela sabo bimisa mutu na moi nazozongela nzambe aza mikumba akende komitika te bokangama libela kitisa bino programme akobonga lokwa mikanda leta rien bato banekende gisi seigneur apria pioka lakisanga nzela nzambe lakisanga nzela kobonga nangeza wapi lakisa ala kiso nzela yo mukolo lokola yo na bangagement komi nango oleki ba 25 à 30 ans nzambe lakiso nzela vraiment oroluka lola otiki lola okoti na programme na mususu azolela nzambe tokomi na juin olanga na janvier sikonga na sala ya sala nini vraiment tayo moko banyama lokola bafulmi baleko mutu na courage fulmi penza nuna fulmi ko nyatena mapapo tiki bibemba 10 fulmi sa oyeba mais fulmi anuni ndeko nalo bazonga tala monifi conseil na peso ngata angelo akutena nga abio ko nginda no bakaka wipoza ange mengana ba zana kuna ko nginda fauta na nga ngamo fona za batake pina côté ni challenger c'est quoi ko bonga ko chola ka copité mona tous les copy so que ça te na ba no vérité kende ngana zaire mo ke simba gite na koma ko to na katongo mvua na sumbilo pango zelo basopi libanda bane ba okotsa ba matsali ko matsaka ni etage ko ba benda na kotoka ma libulu sala na bien attaquer tous les catégories donc na lo bati parce que yo ba garso ba solo na ba sina quartier ngana ko sango te misal mo pa pampo o ba garso tellement ko solo na ba fina quartier le ka ba mi pesa minene ebele so benga se masobe na ba fuko pasalité bo tambo sala on sa zo chorabino mais tant ko professeur na poka bulke nga desade sangam na pesa bino kopa yo pesa biso kopa ko mona miso sopise lo basi ozomona bangwana bazochola biso tant tozoza musa tant tozombo to kobenga ka ba bango mbongo obenga biso ka na yebiso ko ya mesina lo bango mbongo difficulté qui ça c'est un peu sans gambani ngata na ti cravate na moni kamio kufa na zo cravate na boki na sima to tini kana ne peri bo penge ndisi na tia na poche binga pena nga usunga batami tuka trop na biba mpani nzoka ne movem sachet ke ndako so na simbi sachet siffle na munoko boke bandenge ne shiki to zongi ataka zaka papa na webisa yo na ebiso ke ngaku so imvule beti na tamba suna sapatu te nzela prince na camarade obetambola na bot na mona bot train omoni bot wana na tando prince te na camarade a vélo te na kenta prince na ni nzela mabulu ya limaya nzela ya potopoto okuta kamia kangama bandaka la nana obimisanga ya marché bimi et pas no bimi commissionnaire et pas na quartier bino kwa camion na bino obengi bango pa tini ko fete bango 10 ozu koto tieme mulungana bimi na matendele tous les deux camps tika boy tamba okeno ko soka na ko bobino bokene so to okeno pe pa na bi merci ko pesa ke si et si demain est-ce que na tala ka wa saint sauf kono ba kolo camion côté pe faut ba chemin vie
soki moto azolia abengi kolia kofanda nyeta komona ndenge ozodunda lobi kopesa te oya occasion ya so moto abengi kolia so bandika kolia kalikile ndenge nabeta masolo alingaka nini so ça moto match tant bali sombo kambo bia nani zaki makasi otiki mamoko fufu komotala makambo ya match ezaki bimo ma sekite wana na so dunda ya olembisa tant yo soka tsoko le minimum bali tellement linga match na yo e coïncider nzoko pile na terrain chemin vie salela tactique ya kokoma mutu conseil na zo pesa vie eza pete eza pe kaka comme mamote na ndoko tsoko yendo chaki mukiba chaki yoko cha batutu bazua baleka pe na kwata eloko boma yendo so banga match na terrain oyebi nage mobanga ka so mo ebale pele ka munene soko sinyo ko katya na nage tika boy papa na ba no frère tala on a le baso comprendre ngabi moninga e bebe bateto esaka vrai pa nanga yo nano pesa nani faute yo ndena biso tu ba jouer na terrain ngo pesa nga faute na kata terrain na ko gifler yo coach mutali bana zo mona biso sabi na ko kite na ko bima to bana nga mata mketo kita o pesa nga système de jeu yo défenseur nga taka faresi mo me kebas respecter poste comment ko ti dam ton ngo matela nga boucha papa sakana yo yaki nanga potu nanga ba directif comme na zana ngoyo yebi na kilo point nango ko yate saka yo kacho bona mtana kilo faza ka munene tala mutu mizo akotsana makanisi na obungi oyo sukoto to tika libana makanisi obungi bato wana kisa setala mutu abimaka na formalité na kepo na kende na ebite yo iso mutu baso benge azo yoka te na te feruye mazaba bate mais ozaki yo poka aza wana te mise zo mona nzela mais aza musika na ye baza différent mais na kacha ye sakana bombo na double barabara na zongi shebiso na double barabara pana kota ndao na double erake wapi gabi wo taranga shebiso mona double ngo yo sakana difficulté qui ça poise alia wa ma sécurité ko surtout ko côté RDC na opeso pende ba technique de mikolo kapasho zo mona bandaku manka ko sengeza kata kala soso olambi soso mesanga ndambo bokumo senga na obaliaka te wangila mutelambi wangila pona ko kimendis abibilo ko minoko ndata ibo kutalo pa mututa olia wangila et puis alemba ngacheni mafuta te pe msama couleur et puis vika bongo bofuna ka mesanga ndambo nga couleur yo quartier baby le pango kufie nali a l'air nini bandeko yamoninga na lamba kana suka tika boy batutu bakokena ko ngwana moto na bino ko équipe nationale batutu balali bo ko tanda na zolam bima lero na kam okay wapi okay lukani omboka foyeba so c'est l'erreur o kundama biso to sotala mikorope tozo yeba sute et puis nas mas kambuya ba soki confio confinement de tchebiso na kaka moko ya ngomoni batuni bokomo signer ba nyongo pe amoni azu nyongo esimbi te bando gangela mutade faki pana masque et bon fort obolite nesani ça non le masque to remontaga maman miso masque ngape na batama masque jour wa masque ko masque est sauvé maman na ko sote période ko ndoda sunde ko to bebisa gaspillage énergie tika boy batutu mawa ukene pa nani mutu kota ndaku bemna tata na bana mukolo kwanza bombela nga fufu bien inoko kweye noko bombela nga fufu asanti ba ke fufu ezalia mais ti obimi mukimaka o ndako molunge te pasi la biloko refesi ngabinda ko molunge to ke libanda nga mais vende attention comme il y a moto et comment pesa moto nini ne peut pas moto to ke libanda pour que ndisa na vika teke libanda gabi noko komi boy conjecture tala makambo komi awa tiko kokiri comme etkeli ka tondo le lanzila il faut ça rendre tout puku te mikolo de fo commissionnaire puku soka luki bilo randa ko ezata lia même makolo mutu si pimenga mbimbi tokena makolo kinju dio tafula ndako tikela ba musuni ba telenga na la ba conseil na pesio awa ndenge toza capable batu mingi bazana mboka bapaya basi sacrifier courage wana aba kokosala ngote na kosote na ndima batu tu bazali banda RDC ba challenger ba mana batakan capable na kosa ote pomboka mopaya ozo sentir que na famille te awo ko zanga ke pa mamaleki ako pimela yo mende bo famille botalani moni batu misu bali banda capable na kosote soka linga vanda quelqu'un ngande kolonga sauter mbang 5 heures sala mukaki popi omoni batu wana soko zui chance apesa ata 100 francs c'est pele puis china mabondeli so moni pe mutalibanda so kabela yo amutema munene
bakoma ndebe sikoyo ba promesse akolaka ome pa kokisa maka zela atotala ngona mwa kuna te totala mwa kuna faut pe bango te et puis minto banga bango pamba baza libana mboka me babonga te ba venturier ane challenger mabatela kate ndeni akenda kopila azo kama ninga makamne mususu makamne ba ambiance fête na fête miso kutu batekela bango lopango awa ndango lopango te kama simi de kenda poto awangana asaba camarade ya français na anglais abosana apesa ni 5 fana minde bambota bo abungi ndako ndeko ne tu bazana na via passe awangana bango so na talisi bon pe baninga bakokanga soni te batokola na bango wangana kate na ko sote tala vie ezana ngoria na moko kenda poto asali 40 awa ke poto asali ka 3 ans aye awa na balabala sima bosana tika bon oh baba nini so ba yo ba piake pe ba 5 baba qui faut fouter non mon mon bien yebi kasi mona ba ya antete yo sali mi koloke ka poto sali 3 ans au bosani tout le bateau quartier asi on so tout batuli ka mais on so bango baba la poto kenga mingi na poto na so maka ko net Antwerp obi ke na so mo ebito ko net ndi di nouveau à Kinshasa. Bontu na ngai nini o maison événementielle maison Kenji Sono oyo eye na ba matosi ya solo pona ba production na bino ba concert public ba campagne d'évangélisation pena ba meeting na bino ko hésiter na ote ko contacter maison Kenji Sono oyo etie matosi oyo na disposition na bino bote la bino moko table mixeur mesure ya 2,40 m et bon côté à lumière et mama munwe ata hotelemi na 500 mètres okomona mutu aza na podium na Kinshasa baza kaka bango moko mutu baza na ba lumière oyo bontu na nga eza wapi o na avenue ya Libération ex 24 novembre na commune ya Ngiringiri en face ya bureau du quartier ya Bandal Molar boza mobimba wana soit bo contacter na ba numéro oyo bino boye bo organizaka ba campagne d'évangélisation ba meeting ba concert live na ba stade bo hésiter te ko contacter maison événementielle Kenji Sono oyo eye na ba matosi ya solo ba instrument ya haute qualité boye ba pe bo kangake maison événementielle Kenji Sono eza pe kosala ba vente ya ba instrument pe lisusu baza conformé ba ingénieur de son yo muto sinisa na Izipa na Ista ko hésiter na yo te oza na théorie yaka ko soit pratique awa eyokani ti na mira ba voisin oh nini mayo saki nini wana bani mayo nini prise de la mort Théo ils ont mayo chwenget il est organisé sur tout ce qu'on a à Paris ah merde pourquoi boyko merde on est Somo. Tout mon abonné, so za piaka. Mama, okotinda mozo mindi matozo tinda ma. Nali kambeza kaka. Kilo fatigue avion hein. Fatigue avion. Tika to zela yo. Bon mutamo so apesi mukombo. Okokata na kutenga. Wana na nyama yo komeza. Oh magade, akufata ko kupa kwa sasa wazo ngamu. Pona biso capable na biso ba makamoko pété. Sikoyo mama tozomona boye na konyokwa siko okosala nini? Mutu pe azana ngo fomi kitaka ka pozo ngo. Siko komi yo moni siko poye bake kotalela ka bateza kaka. Mama nazo ba chaque fois mutu akokufa soki nzamba permettre. Soko ozana opeso conseil oser. Koyoka kabatu soni te pona likambo kaka zo sona kati na yo moko mibimisa kende kobenga ma hero fo signer challenge nzela kitoko ebomba jamais ba manga kotela nzela poto ne nzela za na résultat positif vi fo leka na licho batu fo ba sanga na ba l'action musapi ezana ba difficulté mususu nzamba tika ko leka po même chebine ba ke nana lingaka ngana na pesa nga valeur te ekomelanga piaka muso omona leki no propre katelo lingano ndini ebele umituni kanga yo sakana kende Lucas yana bapeka mususu bana mike bale batiki biloko ngana lie tika bolo na boya nini yanga fufa bana zaka na microbe te fufa bana pesa bana pe na tonga yenda ale toi na comme na te bien poli on saki un pisa ga guide babi ngam na lie kiam mauvais ma vie okimela wapi pas sokele ki
Kapash, viso ke komeli ongai, ukansoka ni nzamba cholio. To nyokwa maka poto zwa mayela ko bomba vi na biso. Soko termine ba difficulté te ko mona clair na vite. Nazo peso conseil. Soko moni mobala kosa yo. Comment mayeli mobala sima yebela. Ma beno le confection, mobala manoka je t'aime, mi tiki le ko liputa. Et quoi t'as pas voisin. Yo ebi chemate. Somo. Tala. Non peso conseil. Au moni ndenge to salia. Si. Technique à vivre faut yebela. Maman tant besoin je t'aime. Pesara je t'aime. Si. Il y a solo to lokuta. Ndenge zo linganga. Azo linganga tanga na place ni nini. Ako ni ona ndenge bopo moni voiture na jim zo komi sego. Azu poko ma il y a un intermédiaire. Ebele. O c'est la gare te mbonga fofa tindaka. Risque. Faut zapena papa lo kwande to mona apena Tome géri. Mbamba to sana yo. Talanga so zaki mwasi. O balanga. Ko tana no dito yite. O ko balanga. Dena na tinga ma. Yo mona tinga. Yo mona affection. Tala. No sakana. Yo mona affection. Même la compagnie que nous baine yé. Tina quartier. Andolé c'est même ndune zanga musinu ndeza mabaku. Donc on a pepuli. Chérie pas comme ça. Bah voici boté la ngana bien. Tu foutais ba porte. Moto longa bolingo faut tiens une affection. Dans le bango chaque fois bolingo na ngai. Maman na pas ce conseil. Ma bala lelo koma tengu mo mibali bakimi bino po. O mibali bele ba ko lo batemba monaka. Moi si fozana les ans ko tali bala lengi. Allo ba po manquer. Atiki. Très bien, bien. Très bien. Na sani ko bongo jandeni. Donc yo mo si mo ba po mo si bali banu mitiki tra. Bilamon so tolisa na vali so la tarate. Autant ko ba donc na so kama yo la tela ka papa po bala. Sala misalo po so ko alinga ya kende sokola. Changer beta bibeta. Ça va parfait. Quand avant là so kina na yeto bika nga ya golala. Chabo hotel ko ngo kene feti bo sikoyo et raté na mvula. Et ma feti wana. Kene so tango so lala, zo ce qui robe de nuit ni yana la tango na sadiki keneti ozali na tendance ko longola neto lingaki te neto tiki kaka neti molunge te neti chalet neti miana na zara bongo. So tango so lala chamu no lokoni te neti bise muke nge bise nge ya me erupe. Mo mbeta ngwa nungo feso ka abai na bis. Ko mati fulfula masanga. Dossier comme na B. Na tongo résultat positif. Ma kelima no nyo sa futi mitumi sa. Sakana. Mais yo nga na kanda na zuwa na nini ukefinika sekili puta pia milingo la mbeki na moi ukala pusa kwa pesa la milinga zo lesele kaka ala kimya kela na salon tolo mkana tongo zo pesa bambongo moko zo lukakola ko bamba kutoke bamba na kola nzete moi ça zekende nzete na zo bamba kola nzete yani jela ngamu soki zela nga kombo nzeta kombo na bamba 500 oyo na pesa schéma mobali faut pesa ke matisa bolingo bana bakoya 8 bana nde ba chebino te bino nde bo chebana na so kama yo ma vi bo chema bala kaka apoko sa enfauteulement tani bale dans l'église blocage et makasi nzamba tikinga kwa opi na pesa conseil so mobala boy na likambo ebité ko za mamba te tika boy so zo yo ka komata mapeka pechana ko mona so ko zonk chebino keno touche bino la tarabilamba zote ba bijou mama leki tiana kingo bima so ke pande ko na bino mosusu ay bakate tant de tunaza po tunani ana ba detete na tuno ndeni ni azali waka Nicolas so salatin so bima mingi opona Nicolas taka ba propre so bima mbali motema moto akengo na baba kwanda ta sangu so ngano ki oyeba mais je bande ba boy kuneka akoma bilela yo na c'est le soua e ba soua na yoka ba miso documentaire ba soua ba piccolo ba soua e bimisa kutubana e kwena manka bongo sakana na zata mwasi OK na songi chel tika boy na peso confiance trop au monde na ngati wa mukileza moko somo cha mutalaise vraiment soko lingi mutoko misoba boni boy akeko mini pate ba nyama kutu bakanga na mapango te na affection le kaya ba ya ko sakana te sakana na mona li pum moko confiance na moninga pa pumba kanzi ba misekete fait tu dis ba mona batute très bien balanda sama ko na banga bi mfuté misekete awala ndio mwasi pembeni bisoka kirinda bi eta ba posa oza viol oza libala te viol
Moi c'est que ça le mtini. Vous êtes moi ça le niveau tabatu. Vous êtes mon bal. Ils sont ma collègue. Maman panga ko tiam futema. On panga futema te. Bolingo. Ala ka mingi bakutena makwa beto ti promesse le mingi résultat je pesa maté. Asili c'est ma banque nyosa minena ko batama. Et pas tamona bi mamanka e ko yebana. Mabale yebani. Samo. Bazo landa biso ka. Putain musenge to yo. Chérie au foot ou bien te bima ou bien futa. Tu as landa yona. Futa ba nzinzi nanga na yela yo. Futa ba ezala bongo. Sinon te yebana. Tellement c'est pas comme tina courage wana. Nazo pesa conseil ndeko nanga. Vie eza pété ça peut kaka. Côté là côté négativité, tellement positif à vie. So ndo coopérer na mutu pe côté là ba na été. Tanga mama lambo coopérer bien. Conseil na solo ba. Moi ndo salia. Nzamba sa sala biso. Tant que kufite sala. Yo mabe no bi bomba souci nkingandi kanga. Souci na kanga. Obeta kanu. Papa, sobo. Ba fi bana souci ba tata ba 5 personnes. Qui funda et kota kasika. Ceux qui ont traité bimsa ba kinche quoi. Bomba bombobeta kanu. Mobala lingenga so aboyinga mafuki ende mususa za. Abo to bana mi ba misatu. Soko tali ozana zongela ba beauté. Sala. Ce sera nité zonga. Kotanga bana côté mibali ba lingo sikate. Ba beto mabaku. Tinika bana ko transférer ba on ba congé. Kene pas yaya. Kene pas non ko bemsi mto bepsa na makambo. Ko bonda bine le katane ha. Bime kela masika. Kende jobi na pesa wa conseil. Échange raté. Oza mdambi. Et puis ba rero to kutana onge pesa sagesse ko batanga. Oza bilela par rapport à quoi? Eh yo ebi chema vite. Tu pas un bon de la zate. Maman, na so pesa ba conseil. Kutu ya masekite. Et puis na biso omini bibale belé biso tona be rere to zangi mapamboli to zo kufaka na ba moto na ba weba likola buzoba. O chamona ba tuzemo katsa classe okima. Batikela yo fele. Au fenta abanga mère na biso te pecha pour les gens de payer comme ce biloba le balé aux zongisaï tant aux zongisaï rosa la calme beta ba kopo te ba 10 000 que no tikela mwana par mois pesa ça tata mwana yoyo changi beaucoup de nous monsieur baby ça aux finga lisusu tant bato fille ngwa zo chance aux mobile mo ça kutu mwana na yo aux finga mais yo papa ça ta sans fait na après te prête on la sanga to l'autre basi msunde basi msupi on ba timbele ke ndeni zo ko finga mwana na fille wana akominanga kizengi moi ba dire zo l'accent to quoi pambu oko te na deuxième tour somo mba on église qui tambele on raté seigneur o ka jeune 4 mbangu ya 8 attends yo pi kusi o ka pine silani oyeba nzambo training yo azali no partenariat sakane beaucoup frappé de gamba ba corona ebokende yo ça en a vie ah oui ça kota ko il faut signer tout au monde nyoso toké soko termine ba difficulté te ba kosiko si te we ba challenge à vite il faut les techniques de guerre yo si ba si tu même pas faut faire belamba moko combien de mabe na lamba mabe tebisa lamba kaka somi ka ngombongeza muketi ba kolo ndako balamba po batoni somi ngongeza sakana ngo ti maîtrise pe simba vindengeza mabe na bino boniko pesa ba faute na batu mabe ekomelo yebi mutu te nzamba exception ba souffrance na begisa mikolo ba baby si mito batu blocage ne sa makasi blocage ne makasi ya nini comme zo tia mutu na culpabilité makambo mona to ngo bambila ye tikela mutu te lo ba keno ofandi mingi kende na attaque vie eza côté se simite kende so kite kende voyage et na cop musu na kosa na kisasa te pona soni mais na keta ba Congo na kosala yango ngana ba Congo no mema taba mbisa capitaine na kitila kuna yangani na ba Congo na mwanda mikumba pêcher na océan bibenda be oza mwana matadi na kosikisa po batimbe bate chez ma vie o ba yebite ba fanda nye o ba yebitika ba yeba mais nzela ko bonga ezaka nzela ko facture ko batika na ndako te o nzo tu bazwa ba payer prix mabe na yo kanga maboko lelo kapashi journaliste nzela lekila poko malo communiquer journaliste na misu pete kangisa ngebi mobimba okobela yoki seblo na moto kumisi banda démarche moto ba ya ba kon ndenge zaki na mai banda liko ba sachet police section maboko so za mutima na ba ni ya keba batisha keba ba limete pour la randambo koto bien parce que ozo mona pe ko senga pa ba limeti akoti pa komi partenaire ana batim so sengi bilo o sengi ka limeti ti bilo so bela 23h azawana zoko soka ki suba ebeli sega limeti otende mabe boni boyi nini uzoluka batemite mabe bazali mafuta kokaki ibena batsa mususu na lele beli on ba dossier manka boy pa piège tona mboka mo fo sali kenge na zo peso donc isoko yebito mona ko ntibazo monela yo moninga
ce qui est ville na ke tombola au mati avion na mati balinière au changer $10,000 na changer $5 surtout bataba $. Au bali na alliance nga ya katofanda po misaka bana ozana ndako ya 10 étage nga kikuku tolali lali kaka olambi na réchaud nga moto bakoni ezaka biloko nazo pesa conseil o nga kinga te vi pesa moninga temps s'exprimer kokoma mutu ezaka na koma patron te soki nzamba pesa nga laisse non nazozwa base yo pe mobola ko ina patron te patron mona ka komi patron patron mona ko patron technique ya ko ya ko lukane ya ko bomba nde commissaire place ça mabena yo olinga ko bomba lelo te pozo lobby olinga biso aussi lelo o silisi mozolula ya lobby c'est ça on ba chef nazo bisa yo nazo ngelango o na bale na yo ba simbiso bilamba le roi arbitre to komi na stade ba to batonde ko mosengo zati titulaire yo na match ya quartier no to zo bombo na simelo ko kikuku to na bale yo saka na vie na yo mto ba ngaya watena Paris sana ko ska transfert na za patron yo sa camarade nzambe po senga vitala bato kutu ba bomanzo to misu ba bima manka ba bimba pekelo konsi ba courage te genre de vie ko bongela bango te ba tale be na quartier vie na Daouda umela abenga ka pona iba ka abonga ka tendre libabe na tala be ela ite ya ko ma méchant so asimi fera lotoko o kamwa akoma so vie Daouda sumbi na sumbi na bilamba na ngamoko na sumbi na bilamba na ngamoko mukilo yo faute na été aluka ko bonge simba te ba tumso ça des efforts à vie tala to ça ma biso tuna nzame to lingama ndé mokoti na biso vérité et belé ba ya mukili neti ma pa fouti ba ya groupe à côté comme moko te fa c'est mon groupe ba qui na mon chaîne neti descend je vous dis na ko soto na ba no par amour vie ça kaka neti ngape na moko ta ba fouti mais challenge oyebela OK kana ne coach sima bana ma il était école so bikaka le commun là renandé côté récitation de la kanga si rien n'a pas chez mais tu n'as pas plus 1 tu n'as pas kingu biso to bima batala salam bamba na vie possible so za misu makasi to komona clarté so ko saka biyoka yoka na soni okolela vie faut zala et bele ba koma poto ba banzela avion te bakinda na bateau Marco Bossi umela akenda poto na bateau tina matadi à côté kitubu clandestin oyo ya qui ne risque rien non peut prêtre ba imba pe batanga siko yo via ba projet na kisasa manka batu ba sisa classe ba kangama na kondira mbouteillage sorti muke na ba français na ko luka ko bi bamboza no musana cravate mune ko serviette ko pikwama awa karate fo so ba so di somo ke so seka di somo ke bandi ba français wa bata français pour le di somo pesa ngora so na c'est manyema na va ina awa te awa ndé toke nana gina nana mikolo kutu otango tanga te mafuya kana sachet ki ya yetikali ayo netinga senga na sachet aye na bana noko tuko mbanga makolo na bana ba voisin na aye na lo bateka na simo ko kaniti na pambola ko ni glisse amen musa pesa ke sans frais katana boki no bongisa amen foyeba surtout na kwa tu étais capable on sent le mo boy na weso saboy omoni lelo tola na 2020 na so pesa conseil buzoba basali ya nzambe soki ya solo soki lokuta ebetsa yo nanga libakute jamais linga nzambe na ndenga salaki yo po ba ko saka na nzamba to priaka te tala biyoma oyo nanga to sala comment nzamba tiko ti lo titulaire comment banga kama no batunde ba chola ka yo menjoka vine za maboko na bango te conseil nga na ko pesa yo lelo soko zangi ba choli makasi soko zui ba kumisi so pe leki okisi or kisi pesi mba muta papa mbate sana talent bon clairia soki te faux lelo biso tout ba challenger na vie nzambe témoin ouais monanga mona lelo to sala ki to so kende so kende yo yebi na basanze to ça bon psanga lelo boy na bunyango ni nyango to keka ko ya soko kite kufa biso to ça to sisa mukili tina suka tala po ko tinga na fête me minga na fête to komi na fête moni clair to ngyo nga auto song sanga ko kina na fête na so mana na ko benga na ko ngu tala yo nana lete na tele pe biso to lamba kite loko ko tinga na fête ngo song sanga no ba me to kende na oya na ukosa ko suba kuwa na bata loka changi loka bata mapate sakana yo sakana vie na yo bisayo tapeka sala ngabongo mutambe mingi se to songa demi finale zo komengo tekene sala ngapika
côté moya nakomi baba boke mala yo kaka mama na ngai ouais pour ça m'a fait ça de santé obe ande Nicolo likamba bini parce bon makasi tokeri bon nzanza na lobisete ka obe ko oyi toke pa na matin na kama toi pasi et obeli oui no ka fieve ko bisangate tia no saka nga na ko wanga na yo mama ça va mama mona makambo ebele modele ona wanga nanga yo msusu ndena zoka selo nyo balambi yango bien te yo sango ka zei toli yango te yo kanga ni oba chena motoli ngo ebeli bien te yo kanga batoka yela bapaya yo kanga yela bapaya ni kanga bacha pe pilipili na kati bacha pe pilipili kolo likamna kati le kone bacha na pilipili ndamu bacha pilipili ndamu wana hii oli ngo na omeka chien no saka na vie tala mboko soza misi makazi te okufa kutala ngana za to sisa mukili tisuka nzamba pambola biso amen vraiment merci c'est pris elo kasuko bazana o bakasta mboko na mona kapenda makambo mama na kala ba mama bokela ba fete ba loko wana ndaba zo sabino mbamba tokei mama tokei te makambo komi bone bande o to songa tokele kekuna yina lokoso na ndene leki deja usona ngo kwa neleko so gangila ngape bwe na oyoka akoza mwana zoba nazo yanzira nani ko mimi bisika teka kona bwe wanga ona sio ko kabisa yo wale wana yo katepso kaneti chombokila moko boy yo no sakana via tala mikolo yo sakana nga perimetre carré matanga iba mkola kufa te mkola kopanza na yawana Kiko mamuteka. Vraiment mes condoléances. Tite mbeko kabula na masanga. Non sanga muto wana zala kiko. Maman c'était choquant. Et ça qui choquant liwana ya, choquant. Tia masanga na mbimbio. Ozambo ka foza terrain net, so saka ko pikoma. Awa. Kokola oyo ngambo koka mutu nyoso bibamba. Na kangisa ndamu ndana za kwa shamba ya maduso belenga. Yo, soki tende na rupa makara. Yo saka nanga. Nakenda va pona bino toko sala wa yo sakana nikama matanga upanza na biso ba shema bato bi vite ngakuna le nakenda tika mtu moka yebana na matanga na yebati tika boy mama tona ke tebo na sima yo abisanga na la kuma fola mo bo to kitika na tram to kuma boy pa pisi de sainte abandole tona la telinga na se na mani ba kalki na lilite na urate mbonga na kainga nalele mama nalela mtu nebate mwasi mobali ya tole wanga benga no tele pa talinga ngabanga tolela na sa mtu na lilini no la ga fin de la 50 dollars mabanga suka bambo te bele na bino nyoso bolingaka na kanisi ngaleli na olela pa ni moko boyebi awa Kapage TV vraiment bambote ça ebele couple ndinga suki na Caroline du Nord base mimei kon Afrique du Sud batika yo na pesi mbote na ye moko Diamoneka Sylvain sans oublier Tete Masala mokonza 4 chemins na pesi mbote na Renate TGV na pesi mbote na ye moko Adèle maman na Christophe na pesi mbote na le consul honoraire de l'Ukraine Faustin Ngobeya sans oublier maman Lilila Sanabumbu na pesi mbote na petit nanga Virgino papa na Shaol na Ukraine mobala Anna Gombesa na pesi mbote na yemoko ba bebele ebele makasi Jean-Paul Dunia na Canada yo yebi na pesi mbote na Marco Bossi na pesi mbote na o nyoso bolingaka tolia pete base na zongeli susu banona o nemesi la marraine Joël Kalala mobala madame John Mabaya Oumela na pesi mbote na Violette Amina Jackpot sans oublier Nancy Senga Sandrine Mutombo Marianne Kojok Nora Bialusi na Zita Kalala base bambote ebele na bino tout staff mobimba tala boza tellement ebele to kongoli bambote na pesi mbote na honorable
hydrocarbure Mondo Moussa Oumela papa nanga Rigo na ville Rigo Luaka Oumela na pesa mbote na nkope abi kapati yeyo base papa Rigo kapati yango base to lelo fort na mama Oumela na ville papa pasteur base mbote belé to pesi mbote na bino nyos sinon ça fait la double nationalité en Afrique du Sud base vraiment nzambe apambola to lela bien na bia e belé na pesi mbote na docteur Ilo bosembo na Canada yo yebi base donc talakaka merci pasteur rappelle la pesi mbote yo yebi kaka nomination manwa ezamba kasi ya na pesi mbote na bien fait tout dit ça de Paris Milo Nienge et à Paris, Rifet Tati de Paris, Bruno Diama à Strasbourg, Coco c'est très mystique. Landry Bina Dama à Strasbourg, fan club à Strasbourg, il y a monde entier à partir de notre page. Beaucoup de la page Nabiso, il y a 14 gosses à Strasbourg, il y a papa Nabiso William Manoa, qui m'a makasile qui toko. Mais en tout cas, prophète Moura, Mémé Anzambe de Strasbourg, merci d'avoir union sur la zone d'Abisso, vraiment, en tout cas, pour ça, la confiance, la capacité télévision, union sur Strasbourg, la quantité, staff pays à la province, ou Ouganda, Babengaki, Lubumbashi saturé. Lubumbashi très bien. Vraiment, Lubumbashi, Boumela, Boma. Confinement facilité. Qui s'engage, qui te l'abîme, Basungaki. Mais tu ressens des missions, Bamenanga, Moka Bengalubi, à Tanzanie, je crois. Numéro capacité de karaté, il y a justifié. Yanga ni naibité, il y a comme c'est le message. Faut le Bengango, le Binanga, Bissoto Sana, Tanzania, ou Kapashi, Yewana. Tolinga Rabino, fort et puis na Lubina, ba province. Na ba pays, surtout ça, Pembenia, na ba Philippines. Au Benga qui n'a pas comment, ou Apina, Franck, bien sûr, tu as pété na bakana. Na bi États-Unis, base, tala, tolé, la binotu fort vraiment, pendant succès, na Lubi, pendant Gamo Soussou, chérie Blandine. Gros bisous, chérie, je t'aime. Base, Yozawana, vraiment, ça c'est bien. En tout cas, capable bien habillé na sepeli. En tout cas, Kassi boutique Bazawana, en tout cas, Gislain Azawana P production la biso partenaire baza partenaire basé belé papa la biso Palita Chamala, Aza partenaire la biso honorable ba onyo so balingi pasteur John Mikumbara et pas Manoua no te pardon to so bois kaboy en tout cas faut pasta passer pela. Ezara te pasta to lingara yo to lingara sinta to lingara pasta mo lingara pasta et c'est soutien à pasta. Pasta po ya bo carburant coca mai et tout. Benganga ou bengi pasta yo moi monogramme ngamo na laisser pasta pasta on a la facilité au tindeli pasta au tindi koto et tout et ça la bien motivation pepa chemise à pasta moi mon koto à pasta et ça la peut moi bâtir pour tout taille S donc facilité en tout cas ma partenaire nyonso merci vraiment tous en la binoka de cœur beau s'abonner beau partager beau aimer ba émission na biso na beau sanité frère Capi Oumela frère Capi en France, vraiment, autrement dit frère André, vraiment, tu as peli base, Oumela, Mamote Belé, vraiment merci. L'archevêque de Kinshasa salue la générosité de l'honorable Alita Chamala. C'est la représentante du cardinal Fridolin Ambongo qui l'a dit à la réception de 3 conteneurs constitués des biens de première nécessité. Marcelin Chiswaka, commentaire. Karine Mampouya, délégué de Monseigneur Fridolin Ambongo, a réceptionné 3 conteneurs de biens de première nécessité, dont de l'honorable Alita Chamala. Il s'agit de 50 cartons de mayonnaise, 100 cartons d'huile végétale, 200 cartons de tomates, 500 sacs de sel de cuisine, 500 sacs de semoule, 500 sacs de riz, 1000 cartons de savon Lecoq, 1000 paquets de jus, 1000 paquets d'eau 75 centilitres, 1500 masques médicalisés, en plus d'une enveloppe. Une générosité de l'honorable Anita Chamala qui n'a pas laissé indifférente la religieuse Karine Mampouya. Nous sommes tous témoins de la grande générosité de l'honorable Anita Chamala qui, à la suite des autres, a accepté de mettre ses moyens à la disposition du service de la diaconie, donc de la charité de notre Père Archevêque, pour que, à son tour, qu'il relaie cette charité à ceux qui en ont le plus besoin. Donc, notre mot, c'est un mot de gratitude et de remerciement. Et nous rappelons que son éminence a rassuré qu'il allait prier pour tous les bienfaiteurs et particulièrement en cet avant-midi pour l'honorable Anita Chamala et tous ceux qui travaillent avec lui afin qu'il aille de l'avant. Anita Chamala, représentée par Maître Frédéric Kwamba auprès du cardinal,
affirme solliciter la prière de l'archevêque de Kinshasa. Les messages de l'honorable Alita Chamala, qui a voulu premièrement le remercier parce qu'il fait partie des personnalités des compatriotes qui ne sont plus à présenter. Cette bataille étant une bataille de tout le monde et de solidarité, il s'est dit qu'il pouvait aussi mettre la main à la pâte et agir. Il a voulu également que le cardinal puisse le bénir. Par ces gestes, Anita Chamala répond ainsi à l'appel à la solidarité lancé par le chef de l'État. Capage TV. Capage TV. Capage TV.